poignardé et bazo kotisaye. Donc ba ande ko faire vivre yé. Non ba tourment moko zaki ya makasi. Depuis na sali expérience d'enfer. Oyo wana na mona ki ezaki penza makasi. Bazo nyokole makasi ko abanda ikolela. Tanga ole la makamba ndolo bana anda oyo ka. Azolo babi tokana ki boete, tokana ki boete. Tokana ki boete boza bengra. Tokana ki bo kuronenga. Tokana ki bo kuronenga boza bengra. Ngana seleli bino mingi na mokili. Tokana ki bo kuronenga te bo kostinga. Boza bengra, boza bengra. Bademo bazaki wana babandi koseka. Bazo ebisa babi a couronne za la kate. Honneur za la kate. Bazo nyokola ye. Yes ko azo reklame droit na ye. Donc avant de ko reklame o ye, balo kanaka na bango tango bazaki na mokili. Boza lokuta, boko singa ngana sa elibino mingi na mokili. Bolo baki boko couronenga. Wapi honneur bolinga ko pesanga. Bango ba webisi babi awa onere zala kate azolila. Do bazo nyo kola e, ezala ki ya kope mate, konyo koma pasi. Le Seigneur Jésus Christ alobi nanga, oebi muto bazo nyo kola. Nga na eba ki ete, pourquoi? Parce que zala ki devisaje. Do oko reconnaître ye atate. Deformé donc façon bando panza e nyon sou zaki ka passe donc passe pour reconnaître le Seigneur Jésus Christ a bisinga lobi reine Elisabeth a otoku faye yo a bisinga moi sioyo asa ki makambwe belé a mabena mokili a détruire ma vie a sacrifier et a travailler ki makasi pour na Satan. Nga bon nayoka ko sur reine Elisabeth mais profondeur naye je n'ai jamais su azara ki ndenge ni nana no bande ko s'occuper na ngote.